bino epesa bino ba information ba conseil makamba bien na bi bolinga ngo bolanda ngo bolinga biso pe bosepelaka na biso ata bosepelaka na biso te me botala ka biso na pesi bino mbote place nyonso ezwami bino mutu nyonso azwi temps ya koloka pe kolanda biso toza wana lelo kaka na Chati la Star mpona kopesaka ba conseil ndenge ezalaka nde na mesana toujours kopesa ba conseil nde na mesana toujours kolobela nde chaîne na bino mesana kolakisa bino makamba bien donc koéduquer bino quoi eza chaîne moko éducatif et éducaka bino na profiter kopesa bambote na ngai lisusu na bato nyonso oyo bazwi temps ya kolanda ngai namoni wana Joski Kiko namoni Steve Bata namoni Joël Capo de États-Unis quoi napesi bino nyonso mbote place ezwami bino namoni wana Paco na Paris donc bambote trop bambote belé namoni Chati la Star TV et na salé de la part na ngai bambote yango wana namoni encore groupe La Liberté babi groupe La Liberté malonde makambo donc makambo zo vanda déjà et napesi bango nyonso tout mbote et ndeka na lobela bino ba makambo ezanga te masolo ezanga te ba information ezanga te ba conseil ezanga te makambo bien lelo te na sujet moko kitoko na bi sujet ko édifier ba tebele pe et ko pesa solution na ba couple ebele sujet na biso eza sujet moko malambo za vraiment temps ya Hollande pe ko yoka yango naza na invité moko donc invité spécial ba bengi docteur Kali Ngunda donc on a profité déjà on peut ça docteur Kali Ngunda bonjour docteur. Docteur Béni santé. Santé ça bien. En fait je suis bien. Ok. Merci bien mon boy qui docteur Alobi santé ça va. Aza docteur to lobi la pe kaka makambo etali santé. Dans aza docteur moko bien comme on est docteur Kali Ngunda. Docteur Kali ma beauté s'est lamenté beaucoup plus surtout makambo etali ba couple. Docteur na minute on de non lo ba boyer ba couple belé ezana donc quel bani désordre boyo kanezate donc harmonie pendant zate ndenge ba couple za kani boso docteur est-ce que aucun aider ba to na biso aucun aider biso pona ba question oyo bolingo to libala po eumela esengeli mwasi na mobali bazala ndenge nini po harmonie za na libala bolingo eumela po na ba couple musuto monaka maman to papa bazo penser kaka que non bolingo faut sexe kaka donc bamona la maman les lois na papa bazo sala bozo sala donc sexe kaka bango ba se baza na sexe or que to ebite so ba makambo belé ezana simana oza docteur oza mutu o déjà du domaine na makambo na oye ba ndenge ko sabiso que non bolingo entre papa na maman po bolingo ezala etambola malamu il faut basala bazala boy pour na yo docteur. OK, merci beaucoup. Mama Rito ya ndenge o kanisi ko yambangai lelo kombo ngai Ngunda Boyongo Kali. Oui, je suis médecin. Naza spécialiste na imagerie médicale. Donc tulobaka imagerie médicale, imagerie ezali tulobaka après nzambe biso parce que biso to monaka kati ya nzoto moto sans pour autant ba opérer. Alors na mutuna otuni ya libala premièrement na koyebisa bandeko baza kolanda na moni opesa ki bambote nga pe na ngina pesa mbote pe pa ya ndeko o alanda kanga mingi babenga ki B au quadruple donc B comme blondine B mususu lokola basele B mususu lokola bio B mususu lokola bandale donc asali libiso boucle création les amours qu'on a bandal puis la maison communale place ma parfum bilamba solo moninga lati boba solo il y a bien bimaka donc les qu'on a pas ah oui pour nous qui venir solo penda poto penda ko solo bien merci beaucoup na motuno tuninga na ngina babo libala po eumela malamu ndenge bible lobi na biso na livre nango que moi si akotika baboti na mobali ba kosangana ba komeloko moko ezalité qui est moi c'est atiki mobali ba kokota ka po basangana po babota te lelo ba mabali belé ezali kokufa parce que ba couple bazali koyeba lolenge nini akovanda te azokanta lelo soki avandi na mwasi babandi kobota apesi confiance pa bana na ye et maman bosani ba habitude abandi ko benga papa chéri ko sokole ba makolo lelo komoka marque wana harmonie ezali sosote pour que libala ezala malamu d'abord moi c'est na mobali il faut bazalaka toujours na ba penser na bango o ya ebandeli tant on a zolé carré ti bon nous amala mon aligné comme moi si na kaka ndenge na linga ki on a bandeli même si to umeli na yo na lingaka toujours na zo to zalaka soki bosai na mobali wana 100 jours
zwa quand même oeza o asala ya malamu kaka ndenge soit akata manzaka kaka ndenge longola mo sili kaka ndenge longola mo biputi na misu même si abeta ba makofi azoksa na misu bato ayokisa osoni mais zwa kaka babiloko wana ba bien fait wana latara ngona nzoto mobali pas on latana nzoto omona harmonie na bino et kokende vraiment malamu donc mobali azala na confiance ya mwasi na ye mwasi azala na confiance ya mobali puis mwasi atika mobali azala libre mobali atika mwasi azala libre babiloko ba telefone oyo ekomi koboma biso omona mwasi abengi soki ka voir mobali komi intéressé or ye moko mobali ozali sujet ya lokuta okosaka mwasi na yo osalaka makambo mabe mais lokola soki omoni eloko wana osali yango ozokanisa mpe ke mwasi no azaleli to mwasi asalaka mabe libanda ntango azomona mobali na bano ya okantine mabe omoni bakoma deja na désharmonie donc na bolingo eloko ya malonga ekozala te. Vraiment merci vraiment boyokinde binomo boyokinde docteur auti ko détailler auti ko expliquer biso pour que vous comprendre que moi sina mobali na bolingo ezaka kate sexe nini mais vous comprendre des docteurs et mo ka auti ko expliquer bino et docteur Kali nous a une deuxième question à poser deuxième question nanga ezali moi si to mobali esengeli azana ba poil ebele pour na sentiment tondengeni pour mikolo to koma omona moi si mususu azani na poil na ebele mobali na préféraka moi si na azana ba poil ebele bon moi c'est pas préféraka mobali azana ba poil ebele bon akata mote pona yo penza docteur ndeng kolandisa mana musala obinu bosaleli est-ce que eza utile to eza inutile? OK, là je dis d'abord merci la PC bino susu merci. Surtout la initiatrice et la chaîne Oyo Chati la Star. C'est une fille que je connais très bien, que je maîtrise, je la connais. Je ne pense pas yé toyo bolinga boza na poil ebele. Mususu balinga basi baza na poil ebele. Mais foyer ba inconvénient nango. Mususu pas bolinga moi c'est na poil te. Agoye ba inconvénient. Nazo pe c'est exemple parce que émission na yo tu parles plus sur la makambo sexe. Excusez-moi, au moins souki non ndenge za molaibo. Poil la mwasi ya mapeka to ya senaye, okomona ba poil soko ekoli na suka nango, omona suki zabo. Okomona ekabwani na mibale. Okomona parti moko za ya muke, parti moko za munene. Tango mwasi atiki ba poil ebele, azali déjà moto oyo, azali na porte ya entrée ya kokota infection plus na kati ya nzoto. Kokota infection plus na kati ya nzoto. Tango bazo sangisa nzoto na mobile. Du fait que mobile a un mouvement, ba poil wana ekozonga ekoti na nzoto na ya mwasi. Tango ezali ko sala mouvement, omona ba poil wana ekatani. Tango poil wana ekatana etikali na kati ya vagin ya mwasi. Tango ekotika na kati ya vagin ya mwasi, mwasi atika wanke basali bakutana mobile na basali rapport ici, mobile akei mwasi atikale. Tango poil wana etikali na kati ya nzoto ya mwasi, ezali déjà corps étranger. Oyo nzoto yango moko ekotinda ba anticorps nango elinga et encadrer poil wana elinga ko avancer te. Pourquoi? Parce que emoni déjà eloko oyo euti libanda e kokota na kati ya nzoto na ngai. Donc ngana ye lokola policier omona kangungi soko asubiso après quelques temps omona que c'est lokola moko vimba ngungi azape na moi venir na yachaka soko atie lokola ba protection ya nzoto esalaka e ko encadrer po venir oyo ngungi wana tie et bakokabwana te lokola ngungi aza moke moyen loko wana propager musike ezate mais étangement plus soit malaria pour la sake effet et ça la mi place wana mais tongo akopesa malaria mais toujours ben pour la malaria te toujours baka pona ndenge etie corps étranger en vimbisaka tongo pour wana ekofanda il va du 2 3 4 jours mobali wana aye lisusu bakutana na mwasi tongo bazali ko sala okomona mai kaka place au mwasi avandaki parce que ko sala lokwa moi litutu moko na kati wana. Tant que bazali ko sala mouvement eloko wana ekokota siko na kati ya lidusu ya mobali. Tant que bazali ko sala mouvement ezokota na kati ya lidusu ya mobali. Tant mobali akobimisa susu mai na ye soki ezalaki awa okomona etindikami ekoti epusani mwa libusu. Tant que opusana mwa libusu bandi change infection. Bandi kobebisa. Eloko nini esali ki ko microbe wana ekota to infection wana ekota ezali poil parce que poil etikaki libanda. Poil ekoki kozokisa pe nzoto ya mobali. Soki mwasi azali na bokono o tozali kobenga IST okomona akozala na facilité parce que tant mouvement mobali eza kosalama lokola wana ezali pété ekoki kozokisa pe mobali
tant que kozokisa mobali kaka makila ekoya kokota pe na nzoto mobali bani ko se transmettre banini to poil wana ekokota pe na kati ya nzoto mobali ozomona ke poil wana ezozala déjà obstacle na nzoto ya mwasi ekolinga kobebisa oyo ezali plaisir na bango lobi to mobali wa osala akomi koyoka mikusa na sali bomu naye akomi kosuba to fina ekomi ko créer ba maladie songolo pakala na kati ya nzoto nde koya kobebisa olingo na bango omoni siko inconvénient oyo poil ezalaki ebele poil mosusu ezalaka oka mwasi atiki yango komi lokola zamba ezali susu ata na propreté pour que moto apusana ta pene nango to moto aza kotala je me rappelle tant que tozalaki bana mike tobande komona bandeko na biso bamusulman bazalaka mwa mingi na mandefu ebele tant tozokola papa ya camarade na biso je ne suis pas les noms parce que za télévision napesi ye moto place azaza na États-Unis monoko ne bande komona na suste soki alingali ye moko ayebi oka monoko efungwami parce que mandefu ebombi ntango akolia omona basupu etikali awawa ozomona eza lisusu na harmonie te ekomaki kosengela baluka bakata baantenne wana po epermettre monoko ezala même bapole wana ezali mandefu leki ebele ata mwasi apamba olingi koembrase topesa ye bis omonaka eloko wana bandosala ye mwa dérangement mikusa mpe soki yo mobali ozali na bapole mwasi baza na mobali ntango baza kosala bokomona ke boza na facilité ya kozwa parce que mobali mosusu azaleli oyeba ndeko mibali ebele bazali okomona ye basous-vêtements na bango ezalaka mosusu mwa salité là je le dis et je confirme okomona alati caleçon koto eza pembe na ese ekoma déjà kaki kaka na salité wana ntango baoya kokutana mwasi mpe mwasi botamboli na ye trajet bouti mwa quelque part boye okomi na ndenge atamboli oye amisokola nzoto na ye ya mwasi mpo bokutana ye akosala kaka na lolenge wana ntango mwasi déjà azwi motoki wana ekokota ekoya kosala et se transmettre donc il y a kanisi à contaminer mobali akanisi à contaminer mwasi or boza misala ba permutation pourquoi parce que ba poil est bloqué qui zela to permettre moto azala na réaction bien alors biso to conseil ya bato azala na poil te na nzoto ayebaka kokata rango po nzela wana ezala propre même si oza na facilité à kozwa ba infection et kozala toujours protéger pourquoi parce que ba sous-vêtements ba normal il faut ezala na ba bobenga rango ba nini prothèse libre pour permettre microbe et la tête lobby que opa lolango makasi parce que lobby et kobimiso sous bambuma o bakete docteur Kala tinda kinga bina na palola boye vata on ko palola pour bambuma bimi il faut toujours entretenir yeba ko katango modéré et ça la quand même propre pour nuire tout même sur le ngole la mana miso ya mobali to le ngole la mana miso ya mwasi après ça quand même moi aspect moko boye et tel quand même qui a moi c'est na propre so comme on y a peu mon sous ça échanger un peu déjà couleur et comment ba couleur grise et comment ba couleur le rôle la mbika ne ba tonso ba lobaka pe ba losala moi solo na mutu moyaza pembe no zato ba no mona ke lobina bozoka bwana ni bali pourquoi parce que nous autres nous raison ça la malamu te vraiment merci docteur merci bino mo boyo ki kandingi docteur Autol ba aza vraiment docteur a solo docteur Kadeza penza docteur o azo ba ndeni ya ko détailler comment kazo pesa pena ni explication pour que mutu azo landa biso azo temps ya ko comprendre eloko ni temps azo transmettre message oyo que non mutu aye ba ndenge nini ya ko salela ya ko kata ba poil na ye to pe ya ko bonsa pona yo ki alobeli pe likambo basuki lot ya ko ta biloko na ye ya se ya nzoto propre docteur mais quand peut expliquer biso mabale ebele ezokufa pona infection yaka ndenge nini pona moni mabale ebele ezokufa eza na mwasi mosusu mobali azokoka coucher na été donc ce kaka bandi première coup na éviter ce qu'infection pe ce bozo coucher na mobile ebimisaka ba mai na se non ezo bimisa pena mobile azoka o mai na éviter ce que zape kaka infection pe aza cause ya makambo wana. OK, infection d'abord comme ça ramonto na frigidité l'axi moi si azali sous na posa mobilité infection et comme ça rappelle na mobile na impuissance sexuelle infection et botsaka mobile babokono ya ndenge na ndenge infection et comme isaka ba couple comment on appelle un producteur une productrice to ba stérile ba kobota les sous-souté to lobi pona makambo ba poil ndenge ba poil yaka parce que ça se transmet
nalobaka eloko moko boy tant toza kotangisa bana kelasi na pesi ba étudiant na nganyon surtout ya G3 p ya G3 sciences infirmiers pe na G3 sage femme oya Omeko ISEM Omeko ezali bongo na commune ya Kalamu na quartier Kimbangu na 7e rue na pesi pe na ba personnel nyonso tumbote tolobi boy infection et yaka d'abord kaka na mingi na babilamba otozali kolata omoni ndako oyo parce que za na plafond soko koti na bandako oyo ezanga plafond za kaka na tol tango moyo esalaka okomona na moyo wana mwa lumière moko ekota mwa poussière moko ezalaka soko tie boko poussière wana esali lokola ezopumbwe mais sikoyo apo ape ndenge tozali boye poussière wana ezali lokola eza multimicrobienne donc ezomonana na misu te lokola éclairage ezali nde moye tomona ezali te donc microbe wana ezali kotambola partout pe ezali partout okomona mwasi asalelaka po atika yango eza enfermé ya kokangama ntango alingi asalela olatika ebima mwa mopepe moke après 8 mois j'avais taux de taux là tie ekoboma nango mpena microbe nyonso tout te mais ekodimine quand même mwa bamicrobe na kati ya nto tozaleli ntango akovandela po wana esilisaki ye ya sokoli ezalaka ekokangama mais so alingi asalela atika yango mwa quelques minutes mwa polele parce que ntango mwasi azali kovanda na kati ya bapo na ye akovanda nzoto na ya mwasi efungwami na kati chaleur wana ezalaki na kati bandi kokota na kati na yo ntango ozokota eza déjà corps étranger ezali déjà bamicrobe mwasi azwi sous-vêtement asokoli atandi na kati ya ndako bamicrobe wana eyemati na kati ya sous-vêtement na ye mwasi akoki kotambola kaka 3-4 minutes okomona na se na ye déjà mwa motuki ezali pourquoi parce que ezali lokola mwa pota oyo ezali déjà kobimisaka mwa mai moke moke ntango ekozwa na sous-vêtement eabsorbe nzoto na ye mai wana eabsorbe poussière to microbe oyo etombaki na kati ya sous-vêtement kosangisa banzoto na bapartenaire ebele nga na yo tokutani après rito ki okutana mobali mosusu mobali wanaki akutana mwasi mosusu nga mpe nake nakutani na mwasi mosusu mwasi wanaki akutani après toye tozongi tozali komikabola maladi mpe tozali komizwa na maladi mpo toya kobakisa soki nga nazalaki na staphylocoque yo oza na gonocoque ntango toye kosangisa après lobi kuna tokomokoma na escherichia coli okomomela baantibiotique ezokorépondre lisusu te okoyoka se ya libumu na yo chaleur soki mobali okoyoka batesticule na yo moto obanda oyoka pasi na se ya libumu soki osimi nzoto na yo ya mobali obalusi ozomona lokola milio ezali kobima na kati ya couleur ya pembe lokola miliki okomona mwasi se na ye ekomi mai abanda oyoka mokusa soki akati bapoile donc soki azokutana na mobali azoyoka lokola bazotindika ye libende na kati soki akomi na bamoma barègle na ye mwasi aza kolela libumu mpasi alors tout ça ce sont des infections oyo ekopermettre lisusu mwasi azala na sentiment to mobali azala na sentiment ya mobali te pourquoi parce que ezali na mikolobi oyo ekoti na kati ya nzoto ya mwasi oyo ekopermettre lisusu mwasi to mobali ayoka elengi ya mobali te alors lolenge wana ekbalosala okomona mwasi mosusu basalite bandi kobima ye bakosangana nzoto na mobali ntango bazali kosala rapport sexuel soki bapemi mpo bazela deuxième tour omoni soki mama azali kolamba loso ndenge bolambaka loso mai ya loso wana etoki ekiti na nzungu apres ntango ekokauka ebandi kolongwa lokola poso okomona mpe mai bongo ntango ekobima mobali abimisi mai na kati ya nzoto ya mwasi ntango bazosala ntango mobali akolala mai wana pe ekangami ye na nzoto mobali ntango mwasi deja azali komona basi na bongo kohésite te numéro pe ya docteur Kali ezali wana docteur Kali opesa numéro na ye na suka émission mpona moto nyonso aza na posa baconseil docteur bakisi mpe ezali non bakisi eza ebele oyo moi je ne suis pas traduit praticien mpona bakeyaka osoma bakisi mpona wana peut-être moto oki ozala yebi bakisiobema na numéro na yo na numéro tokoki toremonte na hôpital soit oye na boboto oyo eza na veme soit oye na change africa na galerie présidentielle na 13e niveau soit obengi nga na numéro place na kozala na centre moko oye place wana makana ezaleli donc obengi nga ata na plus 243 code na biso 89 77 19 740 plus 243 89 77 19 740 wana obengi tokoyeba ndenge nini ya kooriente yo kaka na motuna oyo tuni ya mpona bokono bainfection babiloko ebele soki tolobiki ya mwasi akomi na stérilité
tokolobango lolenge nini bakolobake mwasi aza na stérilité rite okoki kozala na 40 ans ngai mpe naza na 40 ans toza no mwasi na mobali toyebani na nzoto banda oza na âge ya 16 ans tiokomi na 40 ans mais ozalaka pa na bino nga mpe naza pa na biso ata tokutanaka nao le 1er janvier au 31 décembre tozosangana no nzoto soki oza pa na bino bakoloba nao te ke rite oza stérile moto moko akoloba nao te bakobenga yo kaka stérile soki yo na mobali bokomi ndako moko bosali 2 ans nde babengi yo stérile mais sikoyo lelo bato ebele bazali koyeba te parce que yamba bakota na ndako ya mabala il faut bayeba kosala ba dépistage kosala ba examen oyo ekoki kotia bango na incompatibilité te parce que infection mosusu ekoki konuire ngai na yo tozokutana tozozwa zemi te mais yo okutani na mobali mosusu ozwi zemi pourquoi parce que ba infection na biso ekomeli emesani lokola mwasi na mobali soki bamesani ekomi bazokanisa lokola wana ya Jean oyo ya Marie to o petite sœur nanga Nicole oyo to yaya nanga Paulino bozola lesika moko. Je dis aux gens bazala ferme nazo sala tozalaka parce que plus biso mibali to akizaka basi et pourtant mwasi azaka na facilité okende komona minganga mais mobali azaka na difficulté lobaka ke ngana bota na longola ka fi moko zemi na sala nini moko bo et pourtant mususu mwasi azali na problème te mais mobali azana problème pourquoi parce que il y avait des infections oyo bandaki ko sala ke e umeli na nzoto et ko changer na ba organisme to ko bebisa lolenge nini mobali ki kozala pe asepelisa mwasi. Ouais, vraiment, comme la biso vraiment cochité vers la fin émission na biso na profiter car on peut ça bambote na bakini ya soto obolinganga mais biboze la bambote na bino na profiter ko pesa osaka kyoto bambote na ya mwana ba gros bisou na l'autre na pesi encore Mimi Copper donc ma chérie Mimi Copper depuis Paris et je salue encore grâce ngombo motema ya tota maté veut dire bambote na bino batunyo sto bozwite ya na biso et docteur dernière question na biso poto chiter na biso vers la fin to éviter est-ce que infection peut ekoki kozangisa mutu kobota yango na otiko limbulela osikoyo tolobi ke ko komza mutu déjà la stérilité alors tolobi infection il y a infection pour comme c'est OK rendre moi si stérile infection les ébélés déjà ce qui est mobile déjà comme une incompatibilité comme on a maille naé et comme il faut changer couleur comme on a maille naé zali me pousser na repère ça que exercice moko pe ko yipsa bandeko tango azokoma déjà na impuissance sexuelle kaka tali riti azana posa kokutana riti azokitisa kaka ilamba kaka moni to la pa mariti aye admisi maille naé OK ils a déjà connu donc kotikala kobota pété moi si nous sommes allés tellement que va saler ba curtage ya ndenge ya mabe aswanate amela antibiotique te po minga za longoli zemi tant amoni ki abimi lokwa tikala ki na mbongo ndambo munganga akimi akia vandi oleba komela ba antibiotique ya comité et bébé ça rappelle mon pour mona que moi si a commis vraiment na mon difficulté lokwa zali sujet moko zali pertinente zali vraiment mo lay pour na ko expliquer ba détail belé na ko linga to kutana na prochain numéro pour te ba ndenge ya ko beta lisolo donc to lo bakaka ke infection et coquille mais et bungisaka moi si to mobali mabota pour ceux qui est BBC zela ya moi si to zela ya mobali pour aiba ko communiquer parce que maya mobali bimisaka ba tétard et pas moi c'est bimisaka au ville pour sangana isala mwana donc c'est ça. OK merci to comme na biso chité vers la fin na lobby kaka na obeta CTP na zo bonde na bonde ya te mais na obeta CT bo s'abonner à ton Chati la Star TV ni makambo mikolo babi ba émission ya moende bato baza na ba besoin ba sans tabou ba conseil donc à propos comme makambo na ba sexe quoi il y a un des besoins en besoin il y a un azul babo continuer toujours que s'abonner bon vous avez bloqué quoi bien makamba bien ça n'a profité peut s'acheter la Star TV mbote place à zam na bi kazo la tabiso ko ya ate asa ngape ko landa te na profité que ça ba mbote na profité que ça ba tenir surtout ba 8 ans Rolanda biso na bossa que Steve Bata depuis États-Unis quoi na pesi famille mobimba mbote na pesi famille loko mobimba mbote mérite loko et Yansmine Lokwa, on a pas suivi nos bambous de place, nous sommes ciao, à la prochaine.